17 mars 1992, 17 mars 2022, exactement 30 ans uta papa Solokele Lokelo a silabongo kotika biso ya solo bandeko balandi bokoye baete lelo tozali bongo dimanche 6 mars 2022 et paikani groupe ya Fluki direction nationale ya Nkamba Nouvelle Jérusalem et longo moko na lingomba mobimba ba silibongo ko bongisa marche joyeuse pona ko sepelisa molulu mwango ndena yango tokoye baete programme esalamaki bandeko ya Fluki Lokengo Yanda pe bafiki mususu bakabonaki na tous les 4 camps na tina ya kosala marche joyeuse na tina ya kokanisa molulu mwango pambate na 1992 ezalaki mokolo ya pasi kasi lelo ekomi mokolo ya esengo na yango bandeko balandi na sima ya kosala marche joyeuse biso banso tokokutana liboso ya ndako ya tata mokonzi ya bule tokoyoka nini pe akobongisa pe akopesa na biso na mokolo mwa lelo ya solo soki bolandi maso oyo ekoleka na tongo ya lelo lipai biso uzili bakoya kolanda biso tosungami na mwana mboka papa Patrick na sima ya kamera nde liboso elobeli ezalingo abino papa Nelson ye matolanda suite ya programme ndenge ekoleka na kimia pe na bolango. Amen. Amen. Feti la biso e komi pembeni balamuka bola musabango saza olala balamuka Papa journaliste.
journaliste. Bato moi mpe bamandala boye kozosepela debi ezali Ya solo mpenza kaka journaliste lelo ezali marche joyeuse mpona kolakisa na mokili ete tokomi pene na milulu ya le 17 mars. Donc oyo ezali ouverture tozali kozala mpona kolakisa na mokili ke soki papa kisoloke lukelo oyo apemaka ça fait déjà 30 ans donc tozokolakisa bisengo wana papa. dans le 17 mars ozala koyina ekozala koyina eza somo donc yo politikisa bisika nyonso ozali ose sentir responsable vraiment bazokozalanga na nkamba na milulu oyo
Simo Kimbangu Kyangani oye! Papa Simo Kimbangu Kyangani oye! Oye, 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 Papa Simo Kimbangu Kyangani Mwanda Velela, Wazola, Walembizola, Kaka e kaka, Yandi kaka, Yandi kaka, Yandi kaka! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Oye, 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 Selemi Diampa, Dikundanga, Tata Nzambi, Fumu Yisu, Ye Tata Mwanda Velele! Papa Simo Kimbangu Kyangani oye! Papa Simo Kimbangu Kyangani oye! Papa Simo Kimbangu Kyangani oye! Oye, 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 Papa Simo Kimbangu Kyangani Mwanda Velela, Wazola, Walembizola, Kaka e kaka, Yandi kaka, Yandi kaka, Yandi kaka! Le 17 mars oye! Na kombo tata mwana pe tata mulimu santu nzambe na biso tata Simo Kimbangu Kyangani papa totondi obotondi na ndengo la biso mawana yo 2022 toyeko laksande sengo ya fete ya kope ya papa kulutu nzambe tata papa biso bana na yo ba flitiste kimbangiste to fandi na kati na Yerusalem toyeko laksa deja esengo ya fete kolela na biso ezali boye na nzoto na biso na milimo na biso papa pesa yango kimia pambola yango to salelo musala oyo yoko sepela nango poete biso tokoka kozwa lobiko biso nde tozali penepene ya yo nzambe na biso bandeko na biso bazana no musika bisika nyonso bazali papa pesa bango nzoto konongono bozwi poete bazala capable ya kofuta batike pe baya to sala musala yo nzambe soko sepeli biso tozwi mapamboli nde yango muto sungaka mutu pe memaka mutu na lobiko papa muketo zalaki na ngo nde yangwana ko bosa na biso te ndenge zali bolingo na yo papa ngai na telemili wana na pesi pe maloba na papa représentant de la ville sainte akoka kosunga biso na kolelela biso pa na yo bisika oto zangi kolobela na sukisi bona kombo tata mwana pe mulimo santo amen. Kimbangiste oye! Fluki oye! O kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo Papa Simo Kimbangu Kyangani nzambe molimo santo yambo toloba ata mwa moke oyo tokoloba biso bana esengeli toyeba yango tozongelaka yango mbala na mbala bakoki kokosa biso te Papa Simo Kimbangu Kyangani ndenge atelemi wana ezali photocopie te ya Papa Simo Kimbangu liputa memo bimba ya Papa Simo Kimbangu oyo toyokaka asekusaki mama Dina oyo toyokaka apetolaki ndika ya kopola oyo bazalaka na koko kumpenda mobimba na ye bongele meso mwenye tozala distraite bakimbangiste o nzambe akenda wapi o akufa asekwa te ndenge ba tungisaka biso na baninga biso azali na biso toyokamela kaka se ye tata molimo santo ndenge bana basengi lelo toza na biso na makambo te tozokozela nde mokolo wana le 17 mais eloko moko papa nzoto maladi esalaka te nzoto ya kolongono yango nde esalaka bana babongami po baya na 1921 likambo monene osalaki na contre oyo soki kutu liwa otelemisaki yango bongo ba maladi na bapasi eso tungisa biso yango wana papa toyekaka kotoke porte pona koloba ete milulu na biso 30 ans ya kopema ya papa Nkolondu ebelemi 30 ans de silence akoloba nini bokoloba nini pamba te mikolo nyonso na yo
na batata na yo bozalaka na bino. Tozali kozelela kaka oyo bobongiseli biso na 30 ans de silence oyo papa Nkuluntu akei kovanda esika moko na basantu nyonso mpona kobongisela biso ndenge bango balobelaki yango. Biso miso na matoyi na biso mataleli kaka se yo. Yo pe olobi tobanga na biso te, eloko na biso esi eye ekoyokisa biso pasi te kasi esengo. Yango wana papa biso tosengi kaka tozala nzoto kolongonu mapamboli na nzela bana na yo bakoyela mipepe ya mabe. Papa kanga yango bana baya na kimia kobanda ba oba koyela na babato na ba avion na ba moto na makolo na mituka ya ndenge na ndenge makama ebwaka mamosika. Soki bana na yo nyonso bakoti na kimia fete eleki na kimia tokozanga te kozongisela yo merci. Mwa moke tozalaki na yango mokolo mwa lelo okombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Kimbangisme oye! Sika tokosenga maloba epai ya tata mokonzi ya bule. Sedi to tata mwanda velela bakafulu wasikidikisa bana bako. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Espoir du monde, l'église universelle. Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Fluki oye! Fluki oye! Fluki oye! Eunui! Embazie! Bilongo bya kulwe! Eyangalala! Esengo bya esengo te! Kiese voka kiese kui! Sai vokantsai kui. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo, merci. Likambo toyeli le 17 mars eza mokolo na biso oyo toponaki po ete kotonga Yelusalemi. Oyo bauti koleka toyoki bango ya mbalo tokotala Fluki soki okokana na jeteki. Okokana na jeteki? Fode bango bazalaka ya suka bino tango bakobeta bakolanda pe bakoyoka mona ba double bino bakosala ndenge oh
biso fondation o biso boye na boye o bandeli na 21 eza bino bino nde bobandaki mosala force ezali bezali te peut-être force na bino bokolekisa bakwanga ya kado eyokani bongo bakupu ekotikala awa bekokende Nkamba kozwa bi akozwa te namoni kompani ekomi awa bongo makala bongo bamama mbongo aneli bamama batomate matungulu na bakwanga fufu pe lokola bosengi tozwa kaka bon mutuna kado ya ngombe pe kozala oba ngombe konda yango opesa yankunki bokozwela ngo wapi bon l'air CKI susi nanga penza Fluki asalamu sala ya munene koleka bango nyonso toyokani naibike ndambo ya Braza bakoya Angola pe bakoya partout bakoya Europe pe bakoya surtout Nkamba bino ne tozotala poto yibike Nkamba tango bimaka biso nyonso ana ba jete kina ba deja bapesaka maboko pe bapesaka te yango nde elongisaka bino soki bongo te nayebi ke si bosalaki bakopo eyokani kote wana ezaka propre koyemba boza makasi
na ba junior bazoyemba bazotala bango bon Cout ba jetaki mosika mais pa pied gauche les dés ba gauche pe bazali aho bazotala bino oh. Bino zobenga ba pied gauche bana oyo likambo oyo bayaka réunion nsinsani te bon makolo nioka tere kaka koyebana mpona bongo tosilisi na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Fluki oye toyoki to toyoki te ngombe ya nkungi ekomona na oko ekomona na te tobongisa maboko totonda malendisi ya tata nzambe okombo ya tata mwana pe tata molimo santo okombo ya tata ya mwana tata molimo santo tobonela tata nzambe nkolo yesu tata molimo santo bobatelaki biso na butu bobatela biso na moi lelo eza mokolo ya yenga oyo ezali mokili mobimba tozali kokumisa bino banzambe na biso mpe ntango ekoki kota mpo toyoka matei ebandeli ya programme ti suka zala na biso na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Loué na Nkamba.Cout.